Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas de vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Tambola mokili bandeko nanga oyo kamakambo balobi botama kongoli oyo kabisengo wapi. Soki botami penza congolais oyo kabisengo moko na niveau moko bandeko nanga pas possible. Ezalaka bongo donc biso wa congolais makambo ezanga kanango te tellement que ezala batu mosusu batu ebele susi na bango ezalaka bamona ba mosusu bakweya na système moko ya mabe makasi. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, Yaturoyo na meme libino kandenge bozomona ifuku Renate bandeko nangai makambo eza ya somo, makambo eza ya kobeba, makambo eza nango ya koinda. Makambo ezo sala mutu pasi bandeko nanga basi ya mabala tolukaka nini? Basi ya mabala tolukaka nini libanda tolukaka nini libanda bandeko nangai. Avant tokota na mwa makambo na biso ya lelo, en tout cas ekozala bien na nous na sensibiliser batu onyon surtout. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne moko ya batoli pas possible et pourquoi pas chaîne ya bana nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosa la biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour. Tokos makasi. Bandeko nanga bozwana nu bakiti bovanda. Makambo bongo ezalaka bien bozwi bakiti na bino bovandi. Côté mosusu tia moi mai na yo pembeni, côté mosusu tia moi jus, moi sucré ezanga nango te. En tout cas nga na lela nanga Fanta. Minute oyo naza nanga na Fanta pembeni donc yango nde na omela. Côté mosusu pe tia moi eloko ya kolia kandenge ezalaka tala kaka déjà 14 heures passées. Donc ozoliaka, ozomelaka. Côté mosusu pe ozolandaka oyo ya bino ya chaque jour. Na kombo surtout ya Étoiline Inès TV na système kaka ya otulobaka na biso chaque jour tokos makasi. Bandeko nanga eza ya koinda, makambo eza ya somo, makambo eza ya kobanga, makambo eza pe ya pasi. Kolala kolamuka na makambo mbutu baye kotindela biso mwa ba photo, quelques photos babambi bilongi kandenge zalaka o yango ifuku Renate bandeko. Après ba recherche na biso kandenge zalaka te ko découvrir vérité ya makambo nyonso tout. Et puis côté mosusu eza na bandeko mosusu pe baye kotindela biso photo o bomoni ifuku alati blanc. Photo o eza na coin bandeko nanga baye kotindela biso kandenge zalaka obotala makambo ezo salema, makambo ezo tambola, makambo ezo kende bandeko nanga eza pasi yango na lobaki te makambo yo ekozala bien to salela ngo émission keto ya ko répondre mutu moko te et ozala bien to eto beteli yango émission na biso kandenge to salaka comme ça to yeba nini ezoleka makambo nini faut kobanga kana mokili, makambo susu nini il faut pas kobanga kana mokili. Tokota na ba photo o batu batindeli biso. En tout cas bandeko nangai c'est connu de tout le monde, il faut que Renate azalaka légalement marié. Toyebi ke na monde lelo eza na batu mosusu ata soki aza marié si saja osala kindumba na ndako libala osalango. Mais eza na batu mosusu en tout cas bazalaka déjà na discipline na bango ya vie na bango.
exemple neti ya ifuku bongo. Ifuku avant ta kutu azala marié toyoka to tomona teke yango ba video ya ifuku ebimaki yango emataki yango ekitaki tomona yango te. Pourquoi? Parce que azala mwasi moko oyo ase respectaka mingi, a respectaka pe nzoto na ye mingi bandeko na ngai. Alors naye kosenga na bato oyo nyonso ba otambola balingi babebisaka réputation ya ifuku keno ba video na ye yango ebimi ye na mobali mosusu. En tout cas botika biloko ya bongo la famille bosunga te bozoya nde ko détruire. Imaginez ba biloko ya bongo soki mobali na ye aye komona to belle famille na ye bo mona teke bo bebisa réputation ya moto. Omona ta mobali peut-être vu que mobali na ye kuto zaka na ye poto azaki na ye na tana makanisi mabe abande osala mwasi na ye confiance. Soki akomi koyoka to komona ba biloko ya bongo na confiance ediminuaka. Confiance bandeko nanga ediminuaka na niveau moko pas possible ezala bongo. Alors na ye kosenga na bino botika Renate Kimia. Bandeko nanga botika Renate Kimia a vivre vie na ye na pete nyonso, asala makambo na pete nyonso kande tolobaka biso moko na pete nyonso botika Renate Kimia. Makambo mibale bandeko nanga ezaki ebele abatu kande na lobaki baotindela biso ba photo ya Renate oyo alati robe ya bongo ya pembe atie mwa eloko ya noir na kati. Batu ba oya kotuna biso keno mama Étoiline yo mutu pesaka biso ba conseil sur les mariages. Tala ndenge Renate alati bongo, eske mwasi ya libala akoki kolata bongo akangisi pe ba photo bongo. Bandeko nanga toseka question oyo eza kaka ya mama Étoiline Ines TV te, mais eza question ya batu ebele biso nyonso tolandaka chaîne oyo tokoki pe koya to répondre pe na ndenge ya bien. Nazongeli si bino question lisusu bandeko. Est-ce que ndenge tomona photo kuna ya ifuku Renate ndenge alati mwasi ya libala akoki kolata bongo akepe kokangisa ba photo bongo to akoki kosala ngo te? Ba réponse na bino ka ndenge ezalaka na ba commentaire na biso na système moko ya bien makasi. Côté nanga bandeko nanga pona ko répondre pona koloba ka ndenge tosalaka analyse na biso. En tout cas koloba nanga ya liboso nanu eza que Bible déjà ezo recommandé biso basi to sabiaka décemment. To sabiaka décemment ta Bible ezo loba to sabiaka décemment eza ko bomba ba parti ya nzoto. Tango olata bongo ata soki olati robe moi eza transparent. Rassure-toi que ba nini na yo po na yo ezo mona na te. To eloko tie na kati ezo mona na te parce que ce que ezo mona na c'est comme si longola kabilamba tambola kaka ndenge babota yo. Moyen to bimisa ba mo mosusu ezate parce que to yebike ba chaîne na biso ebele ya batu ebela ba famille balanda kango na bana na bango. Soki omoni ke non naza na posa penza ya kolata bilo moko batu nyonso babando mono oyo eza na kati ozala bien longola ka robe na yo soki jupe na yo tambola ka ndenge babotaki yo parce que tango babotaka biso to tango tobotaka bana sa bilamba tango pe babota biso babotaki biso sans bilamba ezala bongo tambola na yo ka bongo comme ça batu bamona tout. Bible ezo recommandé biso to sabiaka 200. Eloko ya mibale to sabiaka 200. Pourquoi? Parce que toza na besoin ya respect. Na monde lelo oyo soki mutu azolata ta soki oza na ndako ya libala olata ka bilata lata ba parti na yo nyonso eza libanda omona basi mosusu mabele nyonso ba bassin nyonso bilo nyonso eza libanda donc eza ka parti muke wana akangi yango bomona ka basi mosusu lelo babengaka bango mwasi aza na libala me baobenga ye ndumba ata soki abimaka na mibali mosusu te tellement elateli na yo batu bakomi ko juger yo batu bakomi ko lobela yo keno mwasi oyo azalaka ndumba ezalaka bongo. Donc en tant que mwasi ya libala il faut déjà oyebaka comment s'habiller. Deni no kolata
parce que mosusu omona ta ba camarade ya mobali na yo bakoki koya na ndako na yo sikoyo soki ozaka mwasi moko ya ba sexy moko exagéré c'est bien kolata sexy pona mobali mais ba sexy moko et dépasser lisusu limite te ezalaka bien te omona ta ba camarade ya mobali ba obanda lisusu kopesaka yo respecter parce que basi ba mona nzoto na yo donc epesaka respecter mwasi ya libala depuis kala biso toyeba mwasi ya libala toyeba ki déjà ezaki ba maputa soki omoni ka mwasi akoti na ndako ya libala omona déjà famille na bango basombeli ye maputa pas possible tango aza na ndako ya libala bongo ezaka maputa soki ata bakamarade baye alataki jipe to robe omona tie mwa liputa likolo mais monde ya lelo tellement que évolution ekomi nango ebele bato bakipaka lisusu maputa wana te yango bomona masumu lelo eza nango ebele makasi ebele penza bon na kote mosusu na ebite peut-être mobali ya Renate akondaki eke non kendo kangisa ba photo bongo kande na lobaka nga nazalaka awa pona koya ko juger mutu te na yaka pona osala ba émission na biso to sali analyse na biso na ndenge moko ya bien peut-être parce que toyebi ki eza na mibali mosusu pe soki amoni mwasi na ye avali alati plutôt décemment omona mibali mosusu kendo longola ozomona na neti mama mukolo boko ya tongo kendo longola naza na poso bima neti jeune fille mibali mosusu bazala pe bongo yango balobaka kaka ko juger mutu te sans koyeba raison na ye le pourquoi asala bongo ezalaka bongo donc koyaka te ke nona ya ko juger Étoiline sans koyeba ma raison na ngai pona Renate ba photo ya bongo akangisa bon ba raison na ye eza nango ebele mosusu peut-être mobali na ye akordaki mosusu peut-être mobali na ye nde mutu alobaki ke bakanga yo bongo mosusu ye moko kaka ayebaki le pourquoi mais quand ndenge na lobaki babilo mosusu tosala kango totala pe futur na biso parce que toza ba maman ba posteur a bongo c'est vrai c'est bien ton mari akoki na ye ko accepter yango mais tala lobi osana bana neti batu neti paka ba exemple ba Renate bongo azana bana na ye ya basi oyo asi abota imagine lelo to lobi balingi babalela ye bana siko bokilo na yo asi amona déjà ba photo ya bongo amona déjà parce que robo ozo bimisa nyonso amona déjà ba photo ya bongo bien que akoloba te mais obando travailler kaye na mutu biso toza ba bantu mindele bango bakipaka na bango te mindele ndenge baza bongo mama koki kobima na ye na sous-vêtement na soutien ake na ye na piscine mwana na ya mobali avandi wana bazo beta pe masolo bazo solo la pe kitoko wapi bazo melaka na ba vin donc pona bango c'est tout à fait normal sikoyo biso babantu eza tabu moko ya munene kutota yo mama na mwana na yo ya mwasi okoki kosala bongo te mwasi akoki mwana na yo akoki komona nzoto na yo te siko soki mwana kutu oyo moko boti akoki komona nzoto na yo te ke dire mwana oyo akoya kobalela yo mwana na yo bokilo na yo oyo akozala bokilo na yo un jour surtout na lobaka nanga chaque jour ba photo o surtout totiaka na ba réseaux sociaux eza ba photo moko etikalaka nango lelo omona ba retombe te mais lobi to après lobi omona ba retombe ozongela yo ezalaka bongo donc tozala keba na mwa makambo mosusu to sala na minute oyo en tout cas nga nazalaka pour nos comédiens nazalaka pour nos comédiennes mais koloba en tant que chrétienne koloba en tant qu'une mère koloba en tant que mutu penza kotala ndenge Renate alataki awa en tout cas eza moi bien te pona lelo te epe pona futur parce que futur nga nazo tala ka bokilo mobali oyo to mibali o bakoya kobalela ye bana za bana basi misato baholoba nini o mama bokilo na biso na ba posteur tala ka ndenge ezalaka bino mo bomona déjà ba posteur donc eza na babilo mosusu
yo mama okoki kosala ngo te. Babiloko mosusu tomonaka bandumba ndumba oyo tolobaka bandumba nde babiloko mosusu akoki kosala na ye ayebi ke na bota na nga te. Mais mutu deja aussi obota babiloko mosusu ata soki ezalaka vie na yo te, mais il y aura tant de personnes bakoya ko qualifier yo kolandaka ba photo na yo. Bayemba la moko ba qualifier yo ke non mutu oyo azalaka nde boye, mutu oyo azalaka nde boye. Donc esalaka mwa pasi yango na opesa na bino ba mama toli place yonso bolandaka Etoiline Ines TV. En tout cas toyebaka ndenge nini ya kolataka en tant que mama ya ndako ya libala, mama ya ndako, mama ya bana, yebaka nini okotia na nzoto na yo, nini pe okoki kotia na nzoto na yo te. Parce que ezana babiloko mosusu batiaka na nzoto te, ezana babiloko mosusu batiaka na nzoto. Donc ezala mwa bongo lelo kimundele elata biso te, tozonga surtout na culture na biso ya biso ba bantu, toyebaka ndenge nini ya kolata. Mwasi mipesa respect, mwasi mipesa valeur. Valeur ya mingi mingi pona biso basi ezalaka kote bilamba. Ebele ya basi lelo babungi sa valeur na bango ka pona kolata ka kisexy yango valeur na bango ekufa, valeur na bango ekenda na mai. Donc to mipesa valeur, tozongela mwa ba maputa na biso za na ndako, za na bapaya. Rassure-toi que ozana liputa otie likolo ya pantalon na yo, ya robe na yo, ya jupe na yo pour que obetisa bato mosusu mabakute na système moko kaka. Il y a bien makasi. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, tokomi na mwa suka ya partage na biso ya lelo bandeko. Boti la biso ba commentaire, ba point de vue na bino pe na système moko ya bien. Bosale la biso pe partage na système kaka ya kitoko mingi makasi. En tout cas la famille, merci beaucoup, que Dieu vous bénisse abondamment. Bye bye et à la prochaine.